jeune fille, tu es là. Mobali, pour linga ou makas, pour kanga mobali. Oza na posa ya kubaka te. Oza na posa ko tia bichiacha na nzoto na biso basi te. Bichiacha oba biso ekangaka wana oezaka sukali wana ebombaka mobali. Eko bomba epo na tan wana oki bilengi. Me mukola ko ya kokuta yo, otiaki bichiacha na ta ko kende. Bichacha wana oyo chela mobali lobi soki mobali wana yozui maladi est-ce que mobali wana ko va na yo poko chabi loko na nzoto na biso basi ko baka et pesa ka maladi et pesa ba maladie très grave et pesa ba infection liboso ya mwasi ba chake loko te ba simbaka yango te luka obongisa na sima place yo ke na ko sala toilette mais place yo ke na ko suba ba simbaka yango te mte ko vanisa mobali alinga mwasi aolinga te yo obaka mukwa ko yoka ke yo baka ka biloko otaka ba mbonzo otaka ba kitamata otaka ba tanguso zo cha liboso okanga mobali opo eyo kanga muke aokima aolingote parce que abi koza dangereux azobanga na maladi leur oyela yo aokokango te parce que mibali balinga facilité mais balinga basi ya facilité bongo déjà elexa ke ozana confiance de soi te mwana mwasi ko baka te po okanga mobali ba memaka mobali na kisite ba sokolaka te ba kenaka pa ba mama bikudite mama sokolanga po kanga mobali c'est interdit tu m'écoutes c'est interdit jeune fille il faut te contacter ndengo zali ko bimana mibale beta ngozo baka ebele et ko siso sentiment et comme so na se malili moi sa bonga azala moto wana eza naturel nzamba sala biso basi moto biso ba oyo to baka kate mais to zalaka bien ndenge to zalaka c'est pas parce que na ko baka nde mobala ko vanda bongo te mobali première fois akoya pona moni o kitoko mais deuxième fois tant comme ko vanda moni comportement oza impoli oza mwasi mobo oyoka kate oza mwasi moko boy oye obakisela ke 1+ te oza na ba savoir te oza na connaissance te akokima kokanisa te ko baka nde mte bombaka mobali e bombaka mobali te c'est interdit zala na ba propre na yo mwana mwasi abongaka zala propre ozo kata ba poil na yo sa mapeka ba poil no ya liboso ozo tia suki no zala propre ozaka obligé ko tia kabelo te ozo comprendre ozaka obligé ko tia kabelo te o tia suki no moi propre okoka na suki ya maboko mibala ngo mokutu akoma olinga plus baso bazala naturel o tia moi maquillage na yo nde ko tia so po tia maquillage te eza problème te o tia moi ba propriété na yo bimi moi coquette ko tiele eloko na sete mibali mingi tango ba o tiele eloko na se ayoki yo goût et puis moko ozala malade soki aza tonton a malamu te soki aza moto avani akobala yo te akokende na ye otika na maladi kokufa pona moto akokufa pona yo te c'est interdit ya ko baka biloko liboso ata ba yebisi oke sala kaboye loba eza lokuta moto o apesi o biloko akobaka pona nini ye moko apesi na bana ya famille na yete po bake ezwa mibali bakanga bango bakoma na mbongo batu mingi ba pesa bino biloko akobaka soko tali bango komona kaka batu moko boye bazo débrouiller na bango vina bango bazo kosa c'est interdit à kobaka bongisa comportement zala mwasi ya malonga zala na ba savoir zala ka ba propre sokola ka mapeka sokola ka na sima sokola bo mwasi na et puis na Jessica wana na liboso wa mwasi ba kocha ngo misapite et sokola maka yango moko automatiquement ça se nettoie automatique ozan poso okotilo atandengo subi soko subi opangusi kaka na papier toilette likolo boye olekisi mai boye papa là olekisi mai opasi ka be papa soko sengai deuxième na koyelo vraiment éducation à la vie na koyana mais première chose ko baka liboso te c'est interdit pour kanga mobile bakanga mobile na baka te comportement ndengo za coquette bizaleli na ndo kanga mobile oui ko sa makambe belete oyoki allez biso là-bas.